Bonjour, bonsoir. Avant qu'on ait l'émission, na biso topesaka merci na Seigneur kolala kolamuka eza habitude eza ngolu ya nzambe tomoni susu mardi à lelo ba vrai ba abonné nanga. J'espère que vous allez bien. Moi aussi je vais bien par la grâce de Dieu. J'espère bozomo na miniature wana eza ba terre na biso ba actrice na biso o ba tournar kanakin o ba sala ka théâtre bato maboke na biso ndenge tolobaka bango nde tozolobelela na mukolo ya lelo koti olaki okoti opartage émission soki eza première fois okutana émission cuisine Yannick TV, s'il vous plaît bandeko nanga kozapete s'abonner pour rater ou recevoir encore des émissions. Espère bien à tolobaka nyonso so férié a mafinga ele kakate me tolobaka baba kuku oye toujours maboko likolo pona mam sisi la respect yende mama na biso on mérite beaucoup de respect ezalaka bongo mama na bana na ye bana na mama na bango ndaku na batu na bango kenda bongo bandeko na ngai tolali tolamuki na communauté na biso. J'espère bino mo boyebi ke makambo ezangaka te na ngambu ya bato ya théâtre na biso tolingaka pe tolali tolamuki toyoka pe calme pe ekoti ekesala biso bien ba o tolobelaka bango ba biso oyo tokoki kolinga te ka tolamukaka heure nyonso chaque jour tolamuka makambo na makambo toye komona papa Mbata Siala aye. Papa Mbata Siala lobi wow bino boyebi papa Mbata Siala aza mutu ya kala aza icône na bato ya théâtre na biso aza papa oyo asepelisa biso papa oyo aya pe na ba succès na bangenge na une époque na ye parce que na ngambu na biso bato ya théâtre eza génération en génération lelo eza génération asila bisal lobi toyebi te soki ke ezala Linda Coach ou bien Michou Mbembele ezaka nzambe nde mutu ayebi me mutu na mutu bako saisir opportunité na ye parce que tout monde ki ba papa na biso ba Mbata Siala bazaka na ba succès mo boki ko imaginer te mais na époque 2023 eza susu ya bango te eza sila bisalo époque eza na makamu nango yango ba na vie bandeko nanga photo za ramayele papa Mbata Siala bi azo sepela komona sila bisalu ndenge azo mérité kozwa ba trophée ezo sala e plaisir parce que ye ayebi ke ba trophée ayokaka époque ya ba trophée ayokaka papa sans souci amona pe papa sans souci mais atikala ko kango lisusu te na communauté na biso na bato ya théâtre na biso ya basi pe mibali bandeko na ngai mutu oyo a mérité mutu oyo musala na ezomona na lokola sila bisalu azate azate bango moko bandeko na bazo témoigner bino moko boyebi bana mibali babomba na bango ba secrété pe bana mibali bazala lokwa ba cité pour moi so mona ka so na lobeli sila na vimbi so na lobeli sila na commissaire munene njoka ndeza na ngobongo te bandeko nanga papa Mbata Siala azo témoigner bolamu sila koloba félicitations parce que sila bisal azo mérité vraiment ba trophée plus parce que kotala na époque internet na ba vitesse nango te sila bisal azo travailler dur sila bisal azo travailler ezomona na to boyi na toilette okondimango ondimango bandeko nanga po bino na mino bato ya théâtre bozaka tellement bato mabe bolinganaka te bino na bino papa Mbata Siala ye moko pe akoloba bokoyoka pe ndenge moko akoloba bandeko nanga parce que cuisine Yannick TV na bino nalobaka na baépreuve pona boye comment cuisine Yannick tolobe boete te bokoyoka pe papa Mbata Siala ye moko ndenge pe azoloba par rapport na époque oyo na époque na bango apesi pe ba différence par rapport ke yaza icône na ba expérience na ye Mbata Siala alobi na sepeli vraiment nango bandeko nanga ndenge Mbata Siala alobi na bino pourquoi to bomba pona memela ngo ba vrai ba abonné nanga ba kuka sila bisal ba kuk bandeko cuisine Yannick TV to partager émission massivement
to commenter, to s'abonner et que ça la cuisine Yannick Nabino bien. Ou ezaka ba recherche tozo sala po bozaka toujours informé boye bakandenge nini makambango ezo tambola. Kacho konda waitu na kati ya États-Unis kota yo moko yebi landa émission mutu na oye yo mbata siala abakuka tongo na kati ya États-Unis kacho konda wetu pona mamisi na ye akoboma mutu yo bongo pardon mamisi aloba kofinga te to bunda te to sala toujours musala na biso na calme mama na biso aza aigle si la biso alingaka na problème na mutu te pe si la biso ndenge zana afinga ka mutu te alobaka na mabe ya mutu te avanda na kwene bandeko na nga mais to ekolala to lamuki lisusu reste tranquille s'il vous plaît to ekolala to lamuki lisusu wana ba petit bo comprendre nga to lali to lamuki lisusu na mukolo alelo to ekomona lisusu Caroline j'espère bandeko na nga boyebi Caroline a joué pas Caleb Caroline azana yape mutu ya kala mais succès et kimaye mais succès et boyanjoto bande konanga na otiela bino na ba image bola na non papa na biso mbata siala tozo continuer pona Caroline parce que lelo to ba moi ba sujet ebele bande konanga nazo balancer en sikoto là ensemble. Comment les autres s'en sortent, comparaison n'est pas raison, mais peut-être tout le monde un peu réfléchir. Tout le monde, le roi Basile, là aujourd'hui, Caleb et tout d'autres, comment ils s'en sortent? C'est ça les problèmes, papa. Maintenant, c'est pas à la soutien, mais tant que c'est limité. Tout le monde voilà, pour le niveau, on a qu'est-ce qui fait en sorte que ça a limité alors? Bon, d'abord, on a mis ma bébé, on peut bisouement va commédier tout ça. On a plus de 2 à 3 fois que mon montoisin a besoin d'un maille. Quand je découvre tout ça, quand il peut tout tourner la maille. Mais à bout, il peut se numéro. Vous avez un olukango. Mais quand on est au caca, on a besoin de selon l'Angleterre. Mais la niti mambote a perdu le numéro na ngai abenga oyo lokote timutu mo ke pese numéro na poto kutana kini na papa njini na ketika moto ye pas ozonga Londres tout ça kana mera ni vraiment ti le lwa luka numéro na yo kuna bona mais bon mama benginga mera ni a ipsinga bimba de ça dommage bolingante atangelanga na batu oyo asenga numéro donc son excellence remezaka makambo ebele donc monde na biso comme ndambo oyo yazala donc yazala ka na bango jamais akoki donc c'est ça il a forcé nature la force en nature na yebike ya wazali na yebike ya wonga na bondelaka un jour ausala nakozala kolanda mutu na nsima te po ta mosusu na intere ya ilo osada talamaku bikamangani nazotala oyo yanga na otala ya ye te po ndenge azozwela ozalaka na monde na biso oyoka mpe bamasolo non nakozala jalo eloko ya motu te nga napeta maboko na bénédiction moninga bravo mbakasi nzambe apamboli ye nga nazomona yawe apamboli yo me nayebi te soko nzela nini pa epamboli oyo ezomonisama na mokili boye nakoanvie eloko te tuna bamasi oyo otangi boto bapeti na nga oyo otangi à l'époque mpe na pays car bango bapeya na mpe nanga babisi esalaka na balabala yango betela yango ntangwa te nata bénédiction oyo awapi yanga na otala yo te son excellence bénédiction na yo ezala ya nzela ya bien ezala na nzela nini nga na koloba yawe bravo c'est ça suka nango talama kobika mangani son excellence
talamaku bikam yo azani osani non bese ozosala ngo na bamutukambo na te sala kombo na musala oyo ozosala ndeti biso bambatasi yo za journaliste oza tout temps na ligne nano yoka commentaire ambatasi na te mpo nayebi discipline nini wana nazo respecte bakulu po balikolo dabo musala ngo papa na nga oyebi ke basombela yango silabisi bafutela yango minerval musala biso tosala me biso tokutani na okala na ndenge ayemamemame nafutela yango chiki te nde baninga bakulutu mosusu bafutela yango chiki akibambi banani to oyo yebi bafutela chiki bayandi mosali bomunene bafutela yango classe babodo bafutela yango classe belombe bafutela yango chiki me biso toye nango na esprit akimamemame nzambe pasala grâce kombo pese epoza me bapecho bazoya wana kombo bazoya nango yo moko ozomona kofingana na bayoutube kosala boye tokoma komona lokwa ndeti youtube yango nde tekoma tribunal na biso ya kozwa baproblème na biso toza nango tomema ngo na youtube biso totikali kosala yango te biso totikali kosala yango te kilimanjaro lelo ozobenga kilimanjaro wana ti lelo toza bomoko baoyo bana europe na biso totikala na afrique awa tozalaka bien problème nyonso ezolika même na bafoye na biso même na bafamille na biso tobengana groupe eza siala ozwi mwa likambo nana eloko te ndeko nanga zwa ata mwa kombe denyenga mama oke kokufa esalanga plaisir avandi natala mpena boye chef brino chef na biso brino makakala esali apasa ayelinga enveloppe ta bandeko no bana poto bongo batindi yango na oyo baza awa tala mwa pare yango ça me fait plaisir mais ce qu'on tozalaki na baranking oyo lelo ekoma oyo totanga bakombo te toyebi bapeti na biso ezala ya basi na ezala ya mibali tozowela nini mbatasi ala otikala mbatasi ala son excellence otikala yo na okoma yo te yo mpo otika okomanga te alors tozowela nini tofingana mpo towela nini moto aza na esika na ye alayela apongi na ye oreye na ye moto na moto aza nango ntongo totani tokomisi nzambe siko towela nini towelani ibanze wana nde yango te esa me otala mpe bulo mpena mpe boye kolezango te mabela te baleki ntango nde to topesaka conseil bozala bien mpona koembrase carrière oyo ozala kimia ozala kimia ebele mpe balobilobilobi mpe bomona mpe aya te batasi ala lelo te tosali bakombi euti mpo to banga jibe towera wana solo wana président wera solo baprésident jibe babersi wana bazenitu wana eza babiso comprendre papa na moke kaka o tozozwa marke ce succès là un moment même baartiste badanse nzonzinga eza ebele papa eza ebele nzonzinga eza ebele ebele mpena ebele. Et pour le moment, si on doit parler des mots. J'espère bandeko nanga oboza na kati ya live na ngana ba obakoya après bolandi papa mbatasi ya ndenge azoloba aza icône aza na expérience pe ebele parce que ayebi musala na bango très bien soki alobi boye bandeko nanga eza na tina eza pe conseil na part na ye o aye kolobela pona baleki na ye pona bandeko na ye o akoyoka ayoki. Ndeko nanga makambo ezangaka te to ekomona Caroline aye. Caroline a joué à mingi pa Caleb. Caroline a joué na groupe ya Caleb. Caroline to ebi asalaka théâtre, to ebi aza kroni mama te mais to ebi ke asalaka na ba théâtre. Ninge na bango moko ekoma mutu na mutu aza na chaîne aye. Parce que YouTube ko mundele a facilitage. Mutu nyoto aza na soko za no makasi ebi internet na okipe ko fongola chaîne na okoma sala pe makamuno ozoko echape kuna memba gang na ekendaka bongo. Mais tout là il a dit émission bon tout na pourquoi cuisiner yaniki ti va loba bene on loba boye parce que na CPLT po biso tozana to pesa ka conseil na loba mingi te mais na loba mukie soko yo ke ça bien parce que Caroline a lobi ke na chaîne e alobelaka kaka Bellevue TV mais elle alobelaka Bellevue TV aozwa ba menace ebele na ba appel na ba commentaire ba to ba lobele trop pourquoi yo lobelaka Bellevue o lobelaka Silate Caroline
Caroline na bengo des fois soko yoka émission o esala bien. Caroline moni si la bisalu azaba coupe de père et de mère. Si la bisalu awele laka eloko na mutu te pe alukaka mutu asele promotion te. Bato baselaka si la bisalu promotion ba film ba biso toza ebele. Si la bisalu afuta mutu te alesa mutu malewa te me aza bien na ndenge na mutu na mutu emoka te moi so afingaka te moi so azaka bien nga mona lobela na nga sila na yebisa bino vrai par rapport que yo loba na ba appel ozi ba appel ana ezolakisa ba cook parce que bino nde bozana bokoma na bino koyeba kende na zana nga Caroline be na zana nga na succès te Caroline koma na nga likolo kilo na jembela kana kombo asila bisal po efula nga muta ko fula azati muta ko fula azati soko za besoin succès luka succès na ndengo na groupe ya Caleb mais ko lingate oblata kombo asile koma lokola robe na kacha njoto no esimba te biso to bona biso makambo bino bozana boyebika so batu bafingi bino ekomi kako batu ba obenga nga batu ba okomante babaku kango bo preuve za wapi na za besoin na mona be preuve o elexe ke babaku mutu bakomi o be babaku mutu ba osala ba appel wana bande ko na tolo ba bilobela te tolo ba te fongoli ka ba caméra no sala émission ba mona ke o loba non. Soko linga Bellevue, oza libre choix nao, oza libre mutokangwa zate mutupa okumbwa zate parce que bino bato a théâtre bino na bino bwana bato a kento. Bino na bino bolinga na raté, succès si la bisal ezang sarabino kimia. Olalo la mukino ko fongoli ba caméra o ngane na zana ndolobela na nga Bellevue TV na yebisa bino pourquoi na olobela Bellevue TV parce que makambo eza makambo nini? Makambo nini? Makamuni bino na ngambo ya théâtre makambo ezanga rabino te makamuni na otuna bozana so bomoni ka si la bisalo a poster kaka na ba communauté nouvelle film na biso ye et comme problème bolibo bandoluka problème boepete choix na oza libre mutakango azate yo chaîne za yo moko mutoko kangwa zate oza libre soko bilelo lobela Bellevue TV mutoko kangwa zate muta lobi pete Caroline lobela ka asila o lobela sila bisalu o lobela ete aka asila otika la ka asila okufa ka asila échanger te. Si la bisalu alingane batu ba lobele bo eta bengane batu te lobela nga esela nga promotion azana makambo ana te. Si la bisalu ko bande ko nga boka nga bien. Atinda ka batu ba finga te. Atinda ka batu ba finga te. Yemo kutu si la bisalu loba soko sala émission pe sans conseil me ko finga te alingaka ngote. Bandi kona ngai ozala jatina muninga ko si la bisala sala bino nini bino nyonso contre mutu moko ezaki na groupe Simba bo mati bo kiti bo sali na forme nyonso na minute na baki za mupepe bandi kona nga bo monyangwa groupe Simba ezaki lelo bo lali bo lamuki makambu bo baluki wapi bango baya sukolo ba wapi bango. Bande konanga na ebisaka bino si la bisalu azoba te si la bisalu amayele makasi koleka bino mutu abombami alekio na mayele bande konanga yi silence si la bisalu bomona ezoba te olaliko olamuki no bite na obimaka na kombo si la bisalu pona zwa makambu to fula te parce que bino mona kati boyebi ke mutu atfula kabat lokwa si la bisalu azate. Oko le kanon na kacha SB okufa no kalos otona no lisute batukutu na mémoire babosa na yo mais soki si la kaka invité leki kana na SB olamuki makambo komi bakomi kobenga okomozwa ba code okomozwa ba appel ba message ozwa kala si la bisalu a lumière si la bisalu apesa la vie si la bisalu a mungwa so chena biloko okigu biloko so eza mungwa te eza sangu bande konanga sila mungwa foto lo baboye kachi okonda wetu foto lo baboye chez la fayu na kacha Genève ni Clette Malanga foto lo baboye parce que to moni makambo elingi ya mabe trop c'est trop pasteur de la foi lo ba ki mena moni boyo kate bande konanga boyo kate kaka bino bo mona ka baba ku na otuna na ngamba Bellevue TV makambo ezala kate
Carolina ozo bimisa alobela sila te mayo kolobake naza ba appel ebele nazo ba appel nazo ba message batu ba bera boza non na balancer boyoka na Caroline bientôt continuer boete batu azara boete bolinga ndiko na mwasi asala bino nini bino bolinga biso ba konima mato chika sila bolinga baba kuku ba chika sila to isolé sila zaka ye moko ezala bongo te so bolinga asila te biso babakuku to linga asila ti na ti na balance bolana na Caroline makambo yo loba asena sepe na ngote boko c'est la babakuku makambo te za bien te na balance si quoi à suivre. Alors, j'aurai le temps pour expliquer pourquoi peut-être parce que les équipe la chaîne pourquoi pas alors j'aurai le temps pour expliquer pourquoi mais on a les lots pour la je vais chercher un temps pour la émission totalement pour expliquer comment on a la émission comment est-il la famille Kota. Je vais m'expliquer. On a une compréhension à la radio. Après ce tour, on va mettre la chaîne à la mais je vais m'exprimer pour ne pas désolé, mais pour la comment on va la baptisation va se faire. Donc, la techno, soit temps, puisque la rose à la dépôt la non. Merci beaucoup pour ma famille. Ici que je vous aime tous. Merci. Ba vrai bolamu epolaka te bolamu egangaka yala vazo reconnaître bolamu ya sila bisalo alobi aza ser na nga abengisanga na groupe ya SB itokutana ane tosolaka kitoko nakoki koyebisa bino te sila bisalo félicitations bravo umela yango nga kuizi yani TV na bino tellement nalingaka na nga bongo oyo alingaka mama na nga sila bisalo oyo alingaka sila bisalo biso pe bana tokolinga ye yango na memeli bino na mokolo lelo tozopartage yango toujours ensemble eza makambo babi mutu trophée komaka rezonaka trophée. J'espère bandeko na nga bolandi Caroline makambo oyo alobi bien ou bien alobi mabe bon manifester na ba commentaire parce que nga cuisine Yannick TV na bino na moni alobi ndenge mutu nyoto alobaka mais ya mabe on a remarqué ne komona pourquoi lobake batu bazo benga ebele batu bazo komele ba commentaire a mabe siko batu on a lina tuna po olobi famille libota encore olobi famille libota olobi baba kuku tesko bato bazo komelo ba message a mabe eza baba kuku bato o ba bengo na ba appel eza baba kuku to chika kokosa makambo okosa te ba faux compte ekota tellement ebele bandeko na ngai bino bozana so bolamuki ka bafingi bino baba kuku bafingaka o baba kuku bacholaka mais baba kuku baza bano en respect baba kuku baza o bayebi nzambe
Baba cook to yo ka conseil maman abiso sila bisalu bekam. Ye moko lo ba ko finga te. Ko finga te sala ka émission na on calme ko finga te. Nga cuisine Yannick na bino so na jui 100 vie, na jui 20 vie no ba gloire à Dieu. Parce que ba abonné e ba yaka ezanzambe mutatinde la ngai. Erba vi na ozwa ezanzambe muto permettre na zwa. Ezaka na effort na ngate bandeko na nga. Na oki ko finga te po na zwa ba vie, mais non lo ba toujours vérité. Malgré babi, toute vérité n'est pas bonne à dire, mais que tika la kaka vérité, bande qu'on a to changer en côté. Parce que ma kamo to monde a bien te. Parce que yon don ozano ebi kana na diembe la na komba si la em su chaîne ngezwa makambo. Eza kito côté. Bima na ndenge na oko bima na komba si la bisalu te. Pourquoi no bozala ka komba si la bisalu? O sala kutu émission, o lozano ba kukute, o sala ka live, o sala première, faut chaka photo si la bisal, monza ba kukute. O cha photo si la bisal pozwa ni ozwa vie. Si la bisal bolinga ka ete, si la bisal bolobela ka mabe, mais o cha photo si la bisal pozwa vie. O cha photo si la bisal pozwa 1 euro. Bo liambonga muto bolinga kate, bo liambonga muto bofinga katongo pokwa makala moto na mituna bino. Makala moto na mituna bino. Bas bino ni otu boza bato a théâtre. Bino ni otu boza ba star nde bino mo bolo bato a ba star. Soko za star bima na ndenge na oko bima na sima muninga to jembela. Caroline sila za mwasi lokwa yo. Na age sila za muyana yo. Aya na musika. Na musala na bulo na bino a théâtre. Azana icône. Mukolo na musika. Époque otala sila bisalu na télé na ndaku na bino sila bisalu aleka déjà yo bandi sila bisalu azala déjà na vie respect za reciproque tolinga kokosa makamba kokosa te tolinga koloba makamba lukuta te za bien te po be émission balanda ngo par ci par là sikonde ngozoloba bul nondeni ke babakuk bande kona nepte so na loba mabe o bien na loba malam parce que ngana osala analyse nanga na osala nde na landie mission à Caroline nde razo expliquer ndeska baba kuksiko mwatanga koma baba kukezate komi bakoni mama bakoni papa bisoni en tout photo za la ba moko to sangana eza bongo te soki dimanche okenda ke église soko sambela ko banga nzambe banga pe ndeko no mwasi banga pe ndeko no mobale za na oteka pona respecter mutu za vie nanga bien ser nanga non. Respect eza reciproque. Nga ko respecter yo po ko respecter nga. Même moi nga mona boti. Na ko respecter po respecter nga. Ezala bongo bandeko na nga. To tika ko sala babiloko to sala ya kitoko te. Dimanche bo sukoli bo lati bo ke église boko sani. Boko remplir baba. Bo kende église na kibo solo et sala bien. Et sala bien bandeko na nga. Soki olalo la muki sila, obalu ki boe sila, ozongi sila, azape mutu. Azana famille na ye. Azana makambo ne ba occupation ebele. Azana bakambo bele na mutu na ye. Botika sila bisalu calme, to bona biso ba problème. To bona biso na sila bisalu na biso, to bona biso na bana sila bisalu. Botika la biso bango, biso ba bakuk, to za monde entier, to za même moral, même esprit. Biso mo to consomma biloko mama biso. Biso mo to consomma ba film na biso. Biso mo cuisine yani kitifi ba bolokosto, to ze bele ba Sandrine, to ze bele ba tendresse. Ba Miss Lolo, to za ebele ba mida ba Esta. Tolobela sila. Tolobela sila toza ebele ba moura de prince. Moura chou, moura bisal. Toza ebele bandero nanga. Tolobela sila. Mutoyo cho Carolina ka olobela sila azane ete. Pe muto chinda teke Caroline pourquoi olobela sila te toza kutuna tana te. Bisonde boulot, bisonde to beta lisola trophée, la poutine d'écriture azaka moko. La poutine d'écriture est si la bisal bekam pomba scène. Oui, yende nzamba ba trophée. Na minute biso to ana tamba distraction, to eza ba distraction bande konanga. Na minute biso to ana minute mutu esala. Moi sa mayele, o komaka mérité zwa trophée. Biso to kenango bongo. To kenango bongo pona minute eza nango rando te polémique te e mona na misu. Na minute ezaka soko komaka osala ka film faut mériter na suka nango trophée soki o mériter trophée te c'est que ngongano na ekokite tikela muninga azo mériter a mériter toujours
ki mutema mabe futaka te lelo eza epoke asila lobi ekozala ya yo lobi alobi ya kuna ya lobi kuna ezaka bongo mutu amutala na ta na ye oyo eza ta nsila bisalo oboyisala mokili na yo wana mama ya biso kokwa bana nanga beka sila bisalo betaka sila bisalo officiel bafilme eza kuna ebele babakuku nebisaka bino bandeko nanga boyokaka babakuku bokotaka bikota te ndako elobelaka mama na bino te bokotaka te soki okoti kaka kuna omoni kaka ndenge otie omoni foto asila bisalo soki kaka okoti kuna otikele vi ate obimi vi etikali kuna bokotaka te boyebi bandako elobelaka mama ya bino sila bisalo boyebi bandeko na bino oyo balobelaka sila bisalo bakuku boza bana mayele bozalaka kaka mayele bokotaka bikota te ndako elingi mama ya bino te elinga biso mpe bana te fo tozala toujours même moral même esprit ndenge ka ekendaka oncle deza bakuku umela mama Jeannette Bosolo ezalaka nde bongo bandeko nanga mama mielongo ezala bongo ma Cécile biso babakuku tozala toujours uni pas de division biso toza toujours même moral même esprit bandeko nanga ona memelaki bino na mokolo lelo kaka yango oyo eza analyse selon cuisine ya Niki TV na ba remarque na ba reproche na nyonso na yo kaka na monaka na tanga pe ba commentaire mais auto lo ba papa a lire to bona biso na mama biso botika si la calme so ki filme na biso ye makambo ye to boyi o eza nouveau départ o ka fa nouveau départ biso nyo tout o kende nouveau départ na tous les domaines on yebisa bino na ba domaine tout nouveau départ et pas de distraction. Pas de distraction babakou. Tozala toujours wana. To soutenir mamsi na biso na tous les domaines. Surtout na ba prière. Et que ça l'a bien. Que Dieu vous bénisse. À la prochaine. Bye. Ba vrai bandeko nanga nyonso bozaki na kacha live nanga merci na ba oboko ya après merci na ba oboko s'abonner merci ona memela ki bino na mukolo alelo kaka yango soki na lobi mabebo limbisanga soki na lobi bien Dieu soit loué tokutani à la prochaine. Bye.